mokili mobimba esenkoye baki bozali belé au parleur yambibino malamu merci na confiance pe na fidélité bozali kopesa biso le loto sur la sujet moko très important tout monde aka na bamboka na biso to pe tozaka ko mona ba mingi bandeko pe lelo ba mona rango lisusu te ko mona mwana soka botami baza ko tia isinga loketo tozali koyeba que ezali po ete mona zala na forme ya kitoko to pe taille ya malamu mais mingi ba bikolo misusu basela ngo pe pona ba usage misusu to comprendre yango usage yango côté spirituel les alara nini ko mona pe que moto azali mokolo bafungoli ye boye bilamba ba yeko kuta kazali na singa luketo baza koyeba te est-ce que mokolo wana yeta yebonga kaka te forme ebonga kaka te aza kotia singa luketo pona nini côté spirituel bandeko pe bele bazali côté biso que mingi bandeko bachaka yango to comprendre pona nini bachaka yango elinga koloba nini basinga wana ya rouge to kei pe côté ya bandeko na biso ba indien lelo tozali komona na Congo to pe na mokili mimba komona pe que bango ndenge bazali ko sala un peu ba business na bango bo remarquer mingi na maboko na bango ezalaka na singa moko ya rouge oyo balata lataka par rapport un peu ne ba garder pe ba tradition na bango pe lolenge na bango to komona pe le roi pe bandeko mso pe ba kabal comment est-ce que pe bazala pe na moi singa ya rouge moko balataka de même pe bandeko ebele komona ba kacher komona pe bangunza ba makambo wana alors to le peut to simba un peu si je wana pour to comprendre yango to retourne appel likambo o pe tali ba mama na biso to pe bandeko na biso ya basi de ba chaka ba chaîne to pe ba singa na lokolo nyonso wana côté spirituel boyebi ke au parleur to sala ramasolo ngo po to fongola ba bongo bandeko balandaka biso nazali ngam côté na plateau oyo nazali na Wilson Madaumba mbote na yo mbote ndeko mukendi donc mbote na ba abonné na biso ya au parleur na bi que ça fait longtemps mikole belé vraiment tout mon anité mais boyebi za toujours musala tous allez toujours ko travailler en silence nazali na esengo ya komona bino lisusu ne kaka ndeko mukenda to koloba makambo tout vitali basinga wana tout est-ce que ça a vraiment important ba signification wana tout to voyez bango vraiment ensemble na binara voilà en face na biso tozali na invité du jour ndeko Shekina mbote na yo oui mbote papa journaliste Mukendi voilà ozali moko ya balobelaka masolo ya molimo na mboka na biso comme mwana ya Congo central oui. Alors de passage na yo pe awana kin vous participez par rapport à partenariat au parleur avec qui on a misé na tombaki yo posala ki wana to meka pe ko visiter yango ensemble un très bon élément apprécié par ba téléspectateurs na biso mingi oui. Déjà moi mon tuna mingi bandeko bayaki comment est-ce que yo appréhendaka to pe ndenge nini considérera o izali bikeko na biso de temps en temps ko betaramo ba tour ba bisika wana yebisa biso secret nini ebomba maka o isalaka que yo à tout moment o betara ba tour ba bisika wana. Ah oui, merci mingi pour la question papa journaliste Mukendi déjà na lobaki et puis balobela kinga na bakolo oyo bazalaka na biso elongo ko prononcer mot ya guide ezali toujours kozala sous dominé ya ba pouvoir ya ba mindele plutôt ba ko benga molakisi evon toadisi na langue na biso ya Congo koya na Kinshasa ezali bien mais biso toza ligné na ancestral toyebaka babisika a ne pas manquer ya ko visiter pona makambo uti koya ko sala to oye ko sala ezwa accès otikali ko contempler ka ba statut wana yozo mona ngo ba statut malgré mususu eza chargé mususu eza déjà na tendance ya ko rappeler nga image que toza puissant tant nazo tala biloko oyo ya biso lelo ba devia mais na ko rendre ngo visite ko rendre nga fort pendant pena koza na kati ya mboka na biso raison pour laquelle à part wana na visita ka ba mai ya nzili moi ba porte un peu belé auto ko dévoiler te parce que na uta kempe musika na Congo central awa Kinshasa ezali na entité nango supérieure azalaka awa a gouvernaka to ba génie gardien to sala ka befort ya ko visiter ba place wana misé eza place moko eza un peu couronné to place obaya ko déposer ba signe o ezo sala en sorte que e rappeler ngai na yo côté ba koko na biso ba uti babano saila kanini batikela ki biso nini tout court bano ko rap ezo rappeler biso pouvoir ancestral raison pour laquelle nazanga te ko chama tambe na ngai sika wana. Voilà, merci beaucoup. Alors tu écoutes un peu na vivre sujet na biso déjà cette question
na ba ndeko nyonso déjà pe bazola na biso partout maman na noso qui association maman Mofondo Bambote na bisika wa pezwami kokore ko le fungo la Saint-Esprit depuis quelque part bazali ko landa biso pourquoi pas la reine du royaume même si tsongo to pesho Bambote ebele bipa ya za ko landa biso Karina Kimambalos Bambote DG Bela alors tout na kata si na biso ndeko bazaki belo balanda biso ba kolinga pe ba comprendre le lot na haut-parleur bisika ya rosa boyebi phénomène il y a singa ya rouge tout le monde a bakangi bébé et ça l'a été même au colo lati yango pona nini. Ah oui, merci. Singa loketo. Merci papa journaliste Mukendi pour na copé sangai question. Déjà singa ya rouge sur le plan ancestral tout qui bakangi yango moto na loketo to na loboko en même temps na lokolo to benga yango eza secret ba amulette. Ba amulette eza ensemble il y a ba biloko o ezalaki couronné na pouvoir ancestral na biso e bana ko rendre batu ba service tozali na ba poso e ba nyama ezala kapena misala nango esala kasi le plan spirituel tozali na mikuwa et traita kasi le plan ya mutazo traité na sur le plan traditionnel et à profondeur ya spiritualité o eza kimolimo to benga kisinchi mikuwa iranda ka service mutu ba bivisi na ya muyanzoto combien pena moi ba ezana ba faible tozana moi ba bivisi wana soki to pesio yango et kokipe ko jouer rôle ya ko fortifier yo ba articulation et puis en sorte que ba ko katelo pe yango makubungu u na ngambu ba benga yango kuwati na batu balingaka ba force ba bitumba et puis bazana ba attaque ba ko semeyo mukuwa ya nyama moko boye sous forme ya protection na biso ya bukoko et pour rendre service. Alors, pour na zonga na ko répondre question na ba milette, ba biloko bazo kanga na maboko, lelo esa la paix et rappeler bat o bakanisaka otambola likolo ya tradition to coutume. Biloko wana à l'époque où na temps ya bakoko na biso ezalaki parmi biloko basalaka ba combinaison to ba mélange tant mususu épidémie eye bako kangango mwana parfois épargner na rougeole. Bon, il a des fois mutu mususu azana ba menace ba yambisa ye mulimo ozo concorder tena archange na ye sous forme bazo yambisa ma ye le moko ya kindoki protection moko to kozo ba combinaison ya ba mikuwa to tout court ndenge bomona kampungu to ko sangisango esika moko to charger singa wana bako kanga yo milimo wana ezo ya ko bangisa ka to ko influencer au moyen ezo so support ya ko yela ezalité en même temps ba amulette wana bakanga na maboko erandaka ba service ebele même temps omoni yango na ba libanais bobenga bango banani bazade ba indien na ba Pakistan na ba tradition na bango ba respectaka ba règle wana et tout court biso pe ezana profondeur na biso ya tradition biloko wana ezalaka couronné na pouvoir ancestral mais siko oyo ya ba fille bataka na ba makolo peut être que ezali talisman o eza influencé na reine o yazo gouverner na Afrique babengaka ye oya. Il y a des fois il y a certains gens bazo yemba même na ba chanson religieuse to kokite ko dévoiler même na ba nzembo oyo ba frère balo baso ba yemba kae à l'époque wana oya boye ba terme ya Maria Valencia na munoko ya Papa Wemba si je me trompe pas et oya moi je t'informe kaza déesse moko aza un peu puissant na Afrique. Alors lelo bana basi tango azuluka mo chance to lupemba moko to bachela eka voilà que akuti mosali moko quelconque akopesa ye opportunité ya talisman wana mususu ezalaka lignée ancestrale souvent je ne pense pas que ça en lignée na ba talisman ya mindele ya ba mindele esukaka na ba médaille na ba bague tout court biso pe tozana ngo mais disons ancestral na biso nde ezalaka pona ba amulette ba biloko wana donc c'est un peu ça siko kombo ya déesse wana utikoloba net na nzembo nini ya ba frère. Bon, j'espère que oko tela yango kate tango na zolobela yo omoni ba cri na bango na lobelo une fois awa cri ya ba ezalaka inspiration eza ba cri diabolique mais cri ya inspiration ndenge bakoma ko sala ba adoration contre kolela inspiration na ye ezoya na mantra moko azo sala ni lokola kotanga na se ya motema sous forme ya chanson
il a des prières ancestrales les alignées comme chanson. Ozomona mutu azoyemba, il a des prières musuna sala. Ba pesinga rapport que moi na comme si la makila soit phénomène moko ya mutu moko bazoboya koyamba document na musala si c'est comment. Tant on a tombé ba argument o ezalien ancestral ba mpeve ba kuya. Il a des fois na kosambela te na bandika koyemba. Tant on a simbi bichangu changu na bandiko koyemba et pour comment on a ba fait allez tout court bango ba partout na ba yembaka je t'informe ça la kango kaka o comprendre que ba doraka oya azali déesse aza puissant en Afrique, déesse le plus puissant en Afrique. Donc c'est un peu ça. Le lenge ozomona eza divisé na bakate bamboka ozui uzei tutu na Nigeria, ozui manguira ndenge na lobaka na Soudan, au Pontaba na Burkina Faso. Reine oya salaki en sorte Abidjan et Vanda azali la reine de Baolé. Do eza parmi ba entité wana siko oya azali na top niveau na Afrique. Ba yemba kaye ba adora kaye. Donc c'est un peu ça papa journaliste Mukendi. Donc nous allons côté Sabiso mingi côté ya ba fille même si tout le monde a rappelé que tant sur Aché Net Bicho na Kinshasa, c'est le roi que c'est une femme libre. De ce film sur Aché na yeka sentiment na yeka Aché, ce que tu relobani. Bon, il y a des gens aussi basala kaberere wana pour qui musunieza na ba erreur ebele. Mutu azo vivre na kimusuni, vous sentez que ako commettre ba faute moko grave. Oyo mutu aza lié na kimoli moto spiritualité akoko salate. Il y a des filles oyo batala ba miroir na ba air cosmique et coïncider. Voilà bazala possédé. Une fois image na et s'afficher na miroir et kotinda na molimo ke bima na balabala. Eza na volonté na été azala ki possédé puisque air a que contempler miroir. Eza air ote il faut ota la miroir puisque muski musuni ezali passe. De même aussi na muta ko sala signe wana. Tango sali signe wana, du fait que déjà ba projeta kango que ezali kaka argument oyo koki ko charger force moko oyo ke batiela kayo ka okoza la posséder et loko ko bando kumba yo ko bando comprendre te il y a certaines gens pe bazala ka posséder na lobaka a tout court ba troll ba goul donc ba esprit errant bazala ka comment ba ko utiliser corps na yo pendant que yo okoma ko sala makambo o ezana volonté na yo te. Yango nazobetela CTA puisque batu bayebi na bango te ko sambela mokili eza na bumwana ki bumwana mokili soko za na kate molimo ndo ko comprendre yango pendant que biso tozola musa bango mutu mususu aza wana azo ignorer eza na makamoko normal il faut batu base wakata ya ko observer makamoko mususu no soki to lobi yango boye ekoki pe ko décourager bango kene ko sangana kana ba site wana bakenda mais comme toza wana ko enligner batu ko zwa mutu na malembe yemoko azwa mayela ko kite kuna aya de l'autre côté parce que kuna ndeye auta kuna pe eza tranquillité na ye. Donc c'est un peu ça papa journaliste Mukendi. Voilà, alors je passe la parole de l'autre côté Wilson comme ça au un peu pour expliquer biso. Tout n'a pas mon tourna na yo. OK, merci Mukendi. Na kotuna toza toujours na sujet wana makambo basinga awa nazana wana on doit changer sujet na tuna maintenant tout le monde ba jeune fille belé na kin oui bazola tellement mayaka na loketo misusu pe belé ba yebi na bango vraiment signification na moté mais belé ba lobi que non eza signification ya beauté c'est comme tout les aliboé est-ce que kolata mayaka na loketo na muto alatine ka bongo est-ce que ça na effet moko spirituel ou même sur la taille na yo oyebi na yo te mais est-ce que ou kota en contact directement na esprit mo beaucoup to yebi na yote ou bien eza une forme moko ya séduction ou bien ça lié toujours na esprit moko ya mai. Bon merci pour la question papa journaliste Wilson na ko répondre na boke binyos tout au début a na wuchi ko décortiquer que liwa liwa ya mutu ezana no premièrement qui est inconscient lorsque ozo sala likambo na kozanga koyeba tu vois que conduire au Canada est belé. Donc tant mieux au porter et loko au yebe licence que au sail au porter et loko yebe mutuna makolote. Et ça na batte belé bazo adorer diable.
na ba manière ebele signe oyo azosala ayebi ne yango te elamba oyo apporté na tel jour les 7 jours de la semaine eza lié na makambo ebele eza na ba journée mususu ba événement mususu eza normal muto aza spirituel eza na ba journée mususu akomela na yo place moko te puisque eza journée oyo eza na pouvoir oyo ya armée infernale et ya kosala tour mais bayaka na mission ya poison ou accident eza na jour je peux te dévoiler comme les samedis et eza parmi ba jour oyo ezalaka projeté na ambiance or na ambiance wana démon aye kosala travail ya ko exécuter ba âme. Est-ce que vous comprenez? C'est de même aussi na mutu azo porter eloko ayebi na yete azo sala nini eza lokola mutu ayebi kotanga te même azami azo mona boye aza ya kokufa aza aveugle donc même ozo mona boye mais oyebi kotanga te on peut te obako déposer lettre na mesa oya justice do ya koboma yo omoni yango ozo comprendre te que oza en danger c'est to ko justifier ba fille wana bongo mais le temps tozalaka wana mutu asalaka biloko wana sala eloko oyo ozwili orientation oyo zwana orientation nango te eza nango na sens te ya kosala yango litoma na biso eza ko expliquer bato bayeba signification ya biloko pe ko sunga bango na ba besoin oyo kosala en sorte que batambola vers la lumière vers ya voie ya vérité absolue. Est-ce que vous comprenez? Eza na bato belé ba joueur ba sportif etc. À quelle équipe azo sentir ami na ye aza lié na kati ya nini moko parfois islam 12h tango ekoki ye répond na ye ya kolia spaghetti ya kolia mizigel or muninga azo sambela or ko sambela za ko lié sanzoto ya molimo do ezo rendre yo fort do ba opportunité ko ya boza ebele na équipe ye kaka zwaka ba contrat ko kena ba club. Je peux te donner soit exemple Cédric Bakambu. Ce qui totali sur le plan pratiquement comme ça, comme s'il ne joue pas comme si c'est comment, mais azana ba opportunité à signer ba contrat comment. Est-ce que yebi au fond na ye ndenga respectaka ba règlement o eza lié na spiritualité. Donc mutu nyonso il faut oyeba ko sambela oye ko sala yo kilo na likambo nyonso eza ko sambela na ko se référer source na yo ezali ko sambela sur ancestral na yo yango eko trahir yo te soko ke kota na ba voisin zwa ke po batangisa yo ata écriture ya barabe eko zwa yo temps et puis je t'informe que mutu tout oyo aza ya mboka oyo to africain islam yaki koya na Egypte ezalaki mais ba arabe basala bakoko na biso makambo moko ezala impossible. Donc oko imaginer te lelo yo oke kokota na kate ba clan na bango pona o évoluer wapi oya ko sala évolution wapi tout ce que la si jeune au côté déjà makambo ba prière siko tout un peu différence wana ningi oyuti ko évoquer makambo ya ba musulman ba ndeko musulman mais tout le monde peut que bandeko wana côté ya losambo to mona ka bango pe même musuba o bazara batekaka ba respectaka vraiment ba ngonga na bango ya ko sambela. Est-ce que pour respecter bangonga ça a un impact mingi na mutu oyo a respectaka nae bangonga te azo samba ne kaka bongo ou bien différence entre mutu azana contact na sin moko soit moi est-ce que résultat bango za ndenge moko? Non, même pas. Alors je t'informe papa journaliste Wilson que règlement ya ko sambela ya ba musulman oui il faut apprécier yango parce que yango mission oyo tozanango ya ko faire comprendre congolais ou tout court mutu mwindu ayeba ko sambe ko respecter hiérarchie ancestrale na ye bango basambela keza respect à l'ère cosmique puisque l'ère solaire ozo tala na montre yango te l'ère cosmique ce qui toke na ba influence ya ba caractère je peux te dire ba nebele lelo ba para bazoko ko éduquer bango te c'est parce que yo para oza initié tant ozo bota faut que luka kozala na boyebi oza mobali oza encadrer ya famille il faut que luka kozala na moi ki molimo moko na mutu mwana mususu oya botami par exemple maman na botaki na moi aza solaire oya botama na butu aza linéaire mwana oya botami na butu c'est un hypocrite pardon aza hypocrite
makambo ya ko bano salaka soko za na philosophie te okotikela ko découvrir était ya za linéaire il fait des choses comme donc moi na zeme koti na moi aza moi na o zeme koti na boto ba ça différent même na kata ko porter soutien soki otali bato baza ba responsable ba famille azonga na source na ye to azwa ka ba opportunité moko azwila ka ba critique songolo mpaka la ke type azala kana kinyumba type azala kana objet sacré famille na bango to type azana ba quoi ezalaka nini c'est parce que aya na lumière abotama na joie ligne et charge kana soleil tango yo oyana moi ozana mo avantage muto contempla ka soleil okoya ko projeter était clair moko négatif pe et attaquer non attention et puis soleil tango zo contempler moto zana ba principe ba prière wana to pesaka na mutu tango aye azana no apprenti ya ko apprendre comment combien ba mettre à quoi afficher ba regard puisque tango ko mesana akoba na kokoma kane pe afongoli misonyo susuka zo sala ba prière ne contre ba ancêtre ne ba autre bazana soleil mulimo wana ezolata yo soki batie yo cadre ya compagnie eza pona lobby parfois remplacer neve na yo mais pona mutu alongolo impossible même a pratikaka si c'est nini a pratikaka wapa kokoka yo te. Est-ce que vous comprenez? Donc mutu oyo a contempler ka soleil azo porter pe lumière moko élevé ndenge pe na uti ko lobana ba caractère ya bana ba para il faut ba yebaka puisque moi na botami na butu aza hypocrite d'une manière quoi butu aye butu na mokili eza l'air astral a gouvernak eza parmi bana bazo yokisa ba para mutu pasi ba l'air bayaka puisque aye na l'air ba ese mais butu eza l'air astral ya gouvernak donc moi na botami na butu chose tango tozolo bango awa eza pona ko pesa bwania ke tango moni mwana comportement na yo para ozoko kangote okena ba passer ba checheche ye maboko na bango ya malchance bazoko kateka ko scolité esprit wana baza ba initié or tango boye na ye consultation et ko funda oye aza to benga ngo vérification ba koye biso mama mwana aza nendo kité oyebi nini zwa maki Kongo pasolango chelaye chela kai amela tongo poko motema neko kito mondinga za boye azana esprit moko to benga ngo makundu do mayele moko boye konko e koki ete na mettre intérieur na ye et déranger un peu parce que tant ayaki na mokili butu eza tant okoyoka ibu akolela or ibu aza na cri moko ezalaka cri ya ba instinct inasouvi ba marchaka nango nia utango azo sala ba cri na ye eza na ba période nia nyonso il faut asala cri na ye eza normal mais tango balata ka etango azo miole wana ezalaka ba cri ya lumière ya ba instinct inasouvi comme les démons ba esprit era ba démons o ba yengaka baza parmi ba porte o bango batambolelaka. Est-ce que vous avez papa journaliste mukende ba para balala te mwana koki ko bomayo mwana kaka oyo boti ko bomayo na sens nini tala mwana pour comprendre que aza projet aza affecté na ba esprit démoniaque mwana comme zangi so kimia or ko liate ko komiso munene c'est pédicaire tant déjà mutu azo zangi so kimia soki aza na été si senani éloigné parce que azo lukelo liwa liwanga na benga kango illusion. Dieu nous fait passer par les fleuves de l'oubli pour nous changer de robe. Des robes quoi? Où? Là où ton esprit peut habiter. Bakor, okokufa, okoya lisusu. Selon justice, il y a les 4 vieux vieillards bazaba seigneur du karma. Toya kate ko enseigner ancestral où il y a sans toutefois ko faire comprendre batu message. Toya ko pesa mo ba enseignement oyo. Comme ça, mutu ayeba ketinaye. Puisque makambo eza ya molimo eliaka mutu kati et soki kutolandela kanote tango ekoya ko éclater okozanga défense nango tango soko kufa na mort subite okoti na kata douche crier okufi parce que bandaki kala yo viva kanona ki inconscient o comprendre kanote il y a beaucoup de signes aussi batu bazo porter na banzoto gène okotia tatouage oyo yebeli mutu na makolote tokoya kolobelango même na séance prochaine donc papa Mukeni je ne sais pas
Non, mais moi, parce que mon tournaro penazaki nango yangwana. Alors, ceux qui un peu pour nous zonga un peu qui na sima pour nous comprendre. Oui. Au lobby bana oba bota marana butu et non bazemi kota rana butu. C'est si je te comprends bien. Aux lobby l'année bana babota marana butu bien bazemi ou kota rana butu. Mais merci papa journaliste Mukeni pour la question. Base nango ezali boyebi. Lorsque vous avez boyebi il y a ba caractère wana eza koni même na ba mindele oba ya ko photocopier connaissance na biso. Eza ya koyebana mundele tango azo produire mwana do disons bazalaka na babiloko moko basalaka vous sentez bako sala ngote do ouya do librement comme ça na li na mbeto il faut vous sentir que okomona ta poso ya bakozala ko zipa manase ya dra isa déjà symbole moko boye ya ko épargner ba instinct inassouvi. Est-ce que vous comprenez? Parce que okolo bate que rideau dra kaka ezo jouer rôle parce que mon pépé ezo joyauté. Est-ce que vous comprenez? Puisqu'il y a des esprits au batambola na mon pépé boni ekozala totongi mutu et komi kuna onana ke noko fundo bani ko troubler bana oyebite ke ezana ba génie à l'air bangonde babenga ba bwezer po ezana ba initier ezatango azo sambela ba message ezo kita oya yena ya yete musu oye concerné te à faire passer yango. Un vrai initié tango azo sambela même na kati ya veni wana vandi akozo ba message ya veni wana que esprit ezo gouverner na veni awa eza ya distraction et pour ko trouver on na kati ba site ba quartier o eza gouverner na ba esprit ya freinage to distraction. Vous sentez que ba j'ai hasard ekozala kuna impe trop bona distraction mutu atika kene ko sala mais o ezalaka normal même na kati ancestral na biso na betela ngo sete tango nazo orienter batu koma ko sambela koma ko senga na ba ancêtre o bayebaki nzambe na biso akotisa yo na version originale na yo o trouver mission na aussi les planètes terre. C'est par là au cosmona ke na fongwami parce que tant que ko adapter eloko o isa ya yote voilà que ko ressemble difficile voilà oko fongwama te ni eloko ko tambola te okomona ka lokola ngana sambela kate mais to meka kempe ko senga pena ko futa karma puisque lorsque ko sali lisumu moko makasi yeba pe il faut ofuta pe mbanu ya makasi na ndimite mutu atongi mutu na mutu oya bomi mutu bako futa amandi moko na l'état c'est des ezaba parmi babiloko wana na balance batu bayebaka te. Donc en bref na muku c'est to comprendre parce que l'homme même mission na molai oui to comprendre les animes zemi ya butu to mona bota na butu donc ba parents na temps ya procréation il faut que zala un peu lignée na initiative ya koyeba ko épargner to ko batela mwana wana bozo bengisa na monde kokushaka te na mwasi na yo n'importe quel moment ou n'importe quelle heure ou n'importe quelle na ba circonstance non na ba mususu douchi mususu na ba angle moko bien te ça peut arriver que okoya ko produire élément nuisible. Donc bana msuba uta na ba cuisine oui ba place oyo cuisine même pas ba place oyo bana ba place o ba rencontre ça il a kata mususu ba kitsa baba ina yo to yebike bazomona bisote or ba esprit era baza bien planté parce que tout ça likasa azomona yo kansi likasa azomona te or élémento azana kati kisimbi azana kati moi si azana zemi à l'époque abano yengaka te akeluka nini pe moi si azemi interdit na kolia biloko oyo ya balabala ou bien osombi eloko otingami ka bachela yo matabishi ezalaki interdit. Pourquoi? Moi si tango azana zemi ozo mema lumière moko kati na yo ata ozalaki noko vivre boye na molimo te me muta molimo soka tali yo akomona yo na miso molimo. Comment est-ce que na arriva ko épargner batu mususu na ba confrontation ka boye na nzela et que balingi ba dévier zemi na batu ba science occulte. Et puis na kena mama wana na zwi likasu na pesie soit na ebisi zo mabele ya matambe na yo chaso icha na mutolo na yo longwa aw. Est-ce que vous comprenez papa journaliste Mukeni ba tu bazana ki inconscient mais mission na biso eza plutôt ko zongisa mutu na nzela atika ne ko zala influencer islam na kolata sultani ya pembe non zalaka ndenge oza oke mission de service na équipe ou oza sportif
oza libre kutu okozana ba victoire soko ozongisi ba pana source na yo parce que côté wana okwe oza mupaya bakotia yo singana kingo voilà makambo mosusu eko ressemble difficile par rapport bazana bango tradition wana oke ko embrasser bazana critère na bango ya dimi bapesaka voilà mutu ake kozala influencer na hindu outotanga awo ba indien bazana ba critère na bango malgré Bouddha na bango aleki yende aleki pouvoir yende un vrai Bouddha okoya na bakote ba Pakistan bazana na ba confusion entre bango bakoto babokola ka bangombe baliaka ngombe te kotoyo baboko koto ba musulman koto do bazana mo ba confusion wana koto nyama o muninga eza ikila na ye ba obokokani banini bino boliaka ngo pona ko prouver bango pe bondimaka makambo bango baboyaka bango pe kuna bandimaka o bino boboyaka tango yo dejo ko mi kotisa kuna okoti na kate ba komba na bango amera na yo to offrande no ekozala élevé par rapport à la tradition na yo. Voilà. Est-ce que vous comprenez? Merci. Merci beaucoup. Voilà, on a passé Maloba Pepa Wilson à tout le monde. Merci beaucoup. Molakisi Shekina. Merci papa journaliste Wilson. Boye. Boye Sengé. Motoune Zali Boye. Oui. Tout le monde qui récemment au Kenya qui na musée qu'on a boyenaki. Oui oui. Investigation, tout le monde qui nous bozaki vraiment là bon moni objet sacré aux Arakuna. Motoune ce que Zali Boye. Ah oui. Puisque toujours le la spiritualité ancestrale. Est-ce que Nzambara na makasu et qu'on dit que ça là nyonso mbala moko kaka na ba ingrédients na mibale. Ah oui, merci papa journaliste Mukendi. Eloko batu babosanaka merci parce que wana comme international. Secret wana omoni likambo po ezala susu secret si fait comme na batu misato et pe si li pena effet. Alors yango omoni mutu oyo aza na ba azana no ya kobonga mate. Ayebite comment ko se préparer. Olali na mwasi aza indisposé, aza na faux période et puis en même temps oza na mission qui ne ko rendre visite na tombe ya koko na yo parce que kala atoke bwa ke le chambo na makaso ko sala ni. Faut oyeba nan ke tango na lala ki na mwasi aza na faux période ou indisposé, il faut na sala 9 jours ya ba bento purification et puis na ko late lamba ya pembete. Est-ce que vous comprenez? C'est la réponse na koko peso na mukuse. Nzamba na makazu, oui, eza parmi ba piliers, des piliers o eza lignés na kati ancestral na biso mi balé mususu ezanga. O eza na ngona no epesemela ki na ngwa par na muzindo. Est-ce que vous comprenez? Banset na biso mususu ke ne kolamusa na tombe, abando fimaka. Est-ce qu'on meme lié pipe? Oui, tango kefo omoni po osepelisa mutu. Nini eza? Yo yeko flatenga na chela yoka. Pendant que ngana zana ngai ko se reposer, il faut au même ba argument o ngana banda ko lingaka pendant que côté naza e koma empereur. Tango ye olati loko langa ndenge na banda ko milati aka. Oye ko respecter que koko banda ko fima ko ye ah koko nazongeli ko contempler yo ndenge bando zalila. Et puis bakoko bano melaka te ba cigarette ba onte ba commander on a maître spirituel quelconque qui ne ko fumer la cimetière c'est archi faux. Cigarette OK na ngokune za ni effet pendant que ça déjà mélange. Mais zwa makasa tabac o eza naturel. O ya biso ya village to mimbunga ya diba. Tango ke ko alime yango. Fait na l'air wana eke. Et que jouer rôle. Ou allumer pour ça, il faut me la rappeler. Oui, tango zo mela. Au fuli ozo loba maloba. Comment se me la rater? Soko melakate ezana ba service mususu ezo kipete eloko oyo liakate ezana bato ebele basala kama makazu wana tala ye chaque jour liaka likasu te mais tellement comme na likambu moko ya kosala azosu na choix te fois liaka likasu do orientation ongana ko pesa yo ezali likasu te esukisi nini ya tradition ezana makambo ebele même kuna na musée to zalaki pourquoi obanda ko monake moi ko tikela batu oyo bazo sala musala kuna mwa temps ya koloba na par rapport à ba catalogue oyo bango ba maîtriser ya biloko ba kenda ko trouver na ba village ba yeko sangisa wana mais spirituellement ba yebite fonctionnement ya ba makambo wana biso toza lignée spirituellement na ko charger yango pe ko yeba mingi ba principe. J'espère que to komaki na place atangi ke nakala bato wana ko traiter on muto zo benga nganga buka c'est un guérisseur. Ye babenga nganga buka c'est un guérisseur oyo babengi nga na kati ya barasi tozana ba lévites ce sont des ngunza bao bazalaka contact na ba génie en dehors ya papa Simon Kimbangu
en dehors ya papa Simon Kimbangu, puisque papa Simon Kimbangu aza en pole position ya ba génie gardien to ba bamvulus oyo babundelaki peuple noir na biso awa pona to kangwa manakati ya ba makambo ebele mo na teke wana okimi ozaki na place zonga na place ozaki kamba banganga awa ya banganga buka okimi nganga bakisi okipa papa Simon Kimbangu nazongaka na éclaircissement nganga buka azali un guérisseur. Ozomona mutu oyo azaligné na spiritualité yende babengaka ntwadisi. Ntwadisi azalo ko la père spirituel na bino na katia kilte ancestral. Doyeta ngazali kolo wana azapena bambikudi ba o babengaka suko bazobenga bango ba prophète. Na katia ba ya kilte na biso ezalaki suko batu wana bazaka ka wana pona kopesa ba détail. Pona ba brochure na bango eza lokola nga ba ye na village et que ko ndenge banoko fonctionner ka nga pe na zoloba ba noter mais spirituellement ba yebite biloko wana comment et fonctionner ba ancêtre na biso pona ba sepela na yo eza na ba makambo ebele mususu oyo eza ya kobombama ba tombi mususu okei ozo sakela parfois il faut même pondu même upikwa pondu wana fo eza la pondu oyo ebukami ya sika tango ke eza na ba rituel muso ke sala kuna mema kombo ko mema no makasu te mema kaka kombo bana bazo kufa na famille source ezo bimira baliwa ba mort subite wana bozo comprendre te e ukepesa tsamba na makazu susu ya nini omemi lungwila soit ozana n'importe quel pays comme mama ya source cela veut dire o reconnaître bango yango yeli wana oyena kombo pona ko intergaler ba mort wana. Est-ce que vous comprenez, papa journaliste Wilson? Donc, ancestral na biso, ezana batu ba yepe na ba kopiango ebele, ezana mutu mususu. Azon di mateke nga pe na tanga ki na nga kaka, to na zwa ika quelques d'investigation, mais pratiquement, to spirituellement, to en profondeur, moi, na za nanga connaisseur, yango na ko éclaircir bino. Même na ba nini ya mindele. Tozali na ba spirituel. Tozali na ba spiritisme. Spiritisme, mutu oyo azosalela ba connaissance moko un peu mélange. Mutu moko azana kati na ye azana islam na kati na ye azana maître vivant, azana kinkakar, azana kati ba connaissance un peu ebele ba spiritisme. Toza na masanga oyo ezalaka pe ya ba entité babengaka spiritisme. Spiritueux eza masanga o esala en sorte soko meli yango ekokotisa yo na corps éthérique. Or corps éthérique okobana ko verbaliser makambo eza normal. Eza lokola maloba solar ameli ekotie na corps éthérique azolobela ke papa yo na venio bakana ka yo. Alongwa kuna omeli masanga no ponanga azolobela mambo solo bakana ka yo. Soit mutu moko ayeko lonelo eloko na porte yende nkazo zonga na retard wana. Amonie na tongo ayeko yebisa olobe atala mutu bakwiti yo. Est-ce que vous comprenez? Tozana parmi biloko wana pe ntsamba kaka te. Maya source joua Carole. Et tozali susu na lungwila, tozali na ntsamba. Ntsamba eza lokola mutu aye pona réclamation. Réclamation moko tango yena papa ozo réclamer. Mais maloba no soki pe ozo réclamer trop vite. Mususu ekozala kapitete yango to tchaka ntsamba lungwila pona bayoka yo. En même temps, il faut utiliser 4 éléments. Puisque, koko na yo wano ketala, azali entouré pe, na ba koko mususu yo, tant ozo loba, ozo déranger pe. Yango na loba, awa na première émission, tozala na plateau, na papa moko boye na loba nini. Babwa kaka na signe, please, liboso sima, mupandio, pona ko respecter. Kokenega te na ki égoïsme, parce que kuna okei, eza okekuta na ba ancêtre belé mais oya yonde ya ko intergaler batika ko attaquer yo ndengo kotelaki obima pe malamu. À l'époque mutu azui pratique à maîtriser yango bien te et que suka bakende ko délivrer akokanga makuna. Est-ce que vous comprenez? Cimetière phénomène nango eza ebele ba site pe akende ko reconnaître ba ancêtre na yo suki site kana cimetière voilà. Et suki sipe ko yeba nanu clan na yo o babengaka luvila o mener ba enquête ko rendre visite na batu musuna bazana na bomo iboye et ko sepilisa ba o bakenda pendant que ezana ba makambo sezo leka na kati ba famille et sema pe moi ba séparation
hein or séparation wana bako côté baza elelisaka bango bino te bokozala na boyinani parce que na en profondeur bino nde ba pire bondeko or 4 signes oyo ngana lobela toza na ngona ya opératif toza na la addition soustraction multiplication na diviser donc 4 yango biloko wana demo ayelaka demo akoya nini a diviser yo or tango a diviser yo la division fait la faiblesse. Diviser combien régner bien sûr. Or la division fait la faiblesse. Mutu moko mususu aye na vie po alongolo kaka oyo mizuila na passe. Mais il y a certains gens aye ko bakisa yo to aye ko faire évoluer ko faire avancer on a ba idée. Sur le plan l'idéal okoki pe ko zo progrès. Est-ce que vous comprenez? Donc mokileza na ba réalité. Na ko respecter ba principe ancêtre bako koma pa en contact na yo ba interdit to ba non respect et ça li en sorte que to subir ba peine et belé na ko zanga ko yeba tout court ba interdit. Est-ce que vous comprenez? Merci. Voilà. Toujours le même sujet et bon aussi ceux qui mutoyo par exemple tombi ya papa nae koko nae et bunga parce que tobi ba mboko na bisope respect père moko ya ba cimetière ezalaka nango te bakundaka bato mosusu le mosusu kala déjà babuka place wana so mutu wana aza siko na besoin mpe asola soit na koko na ye papa ne mais déjà tombe na ye ayebi kutu esika ozwango te mutu wana mpe solution na ye ezali solution na ye eza nini tombe ezomonana te babukango likambo wana eniongisaka ngai bato babosanaka obuki tombe moninga mpo ya kotonga ndako devant la mort tobosanaka nyonso mapangu ba voiture mais ko respecter esika wana ekozala malamu pona ko répondre na question na yo solution na ezali ko kende ko rendre ba mort visite l'air mususu kozwa te maloba ke voix moko ezobima na se ya tombe ta mususu ba ko rendre visite alors nini faut au salle soki photo na eko kozala to identité na ye ba pratique ka ba ko orienter comme biso to ko orienter yo quelques des symboles ko sala okoya kozwa bandoto wana il faut pe balimbolo yango na bato mayele ko indiquer yo parfois entre aux côtés la kayango te et koya ko indiquer yo place eza et ko monana donc c'est un peu ça. Voilà, merci mingi tokomi na suka et mission na biso on va retenir mingi que ezali que le lot bato azolinga beaucoup plus ceux qui montent à Koufi là comme on a plaisir de rendre visite or que c'est pendant peu que notamment qu'il y a d'autres choses tant ce qu'on qui nous rendre visite à tous ces pélatés na moko zo salema na famille tout à fait peut-être il y a un mais masuba bénédiction to pe maramso to zali ko rechercher merci tokomi na suka dernier mot na yo pour na lelo et puis to kabona bon merci papa journaliste Mukendi dernier mot na ngai ekozala boye to nakozonga na mutu nyonso oyo akozonga na ligne ya koya koyekola kibuyo eza divisé en deux parties bako prendre source na yo ndenge na zolo ba respecter nano ya yo moko abako prendre hiérarchie ya ba ange gardien to ba entité supérieure na biso mais lorsque okeko senga iloko na supérieur il faut omikitisa pe faut ko obéir obéissance c'est à devoir makasi o bakoko bazo senga biso parce que eloko tango disé ozana kondima nango c'est déjà fait alors liloba nanga mususu ekozala merci pour na initiative oyo nzambe bakoko amona kayo ba place oyo kolemba baya ba fortifier yo pona ba landito ba o bazwaka pe connaissance na nzela o tango biso to lekaka awa to ezongisaka bango empe na mo mabunga moko bakoma nango bakoko ba sala ki okeli boso na kati ya initiative oyo pe na balandi nyonso bakoko ba mona bango kisinsu na biso ezaka ka moko to siama to sikama ye to tatamana to komona lumière ya bakoko na biso petit à petit. Matondo mingi Nicolson pose aqui na biso na éviter moi le bas c'est mingi tout ça partage dans des comme là qui donc na éviter que le baiser belé parce que déjà dans sentir que na souka makambo le baiser belé mais faute de temps to le capé au sala comment est-ce que tout le cato ça la suite il y a émission p
na molakisi Shekina juste merci na bino batutu vous allez s'abonner, vous allez partager, vous allez commenter, vous allez ndenge et donc bani pour commenter pour ça la sur plaisir. Merci na bino batutu bozo soutenir biso de près ou de loin. Merci na tomoso qui bon depuis les États-Unis. Merci Caro maman Karine Kumamba qui m'embalos donc vraiment merci beaucoup Pauline Mozeta et puis Solange Zamaseka. Voilà, Tokomina Souka, merci l'ingénieur Ampère. Voilà qui coordonné l'équipe technique Mobimba. Tout peut s'y bon bambo tebele. Tout au prochain numéro avec le même plaisir. Bye bye.